Avanda na mikili, aya nga na Anse eza vie na petit na ye lelo te. Donc banda azalaki ne na Kini, afutela na Bandal, nga nakendaka na Bandal chaque dimanche. Donc nazalaka na ye, azolamba, nga mpe nakamati, nalongoli chemise, tozolamba banini, tolie banini, omona vrai petit. Nazalaka na bolingo ya bato. Nazoloba mpo nazoloba te mpo totelemi awa. Nzambe aza likolo, die mata aza mwana moko, aza ndenge moko. Namonaka makambo na ye, ndenge alingaka bato. Soki aza na mwa eloko, fo alingaka te moninga souffrir. Donc aza ndenge moko, bamarke ndenge tokendeke pa Fiston, nayebi te, tozalaki kuna. Tozalaki na anniversaire. Azolamba. Azolambela ye makambo. Esalaki esengo. Voilà. Nga mpe na récupéré ye kaka epa Fiston, nabetelaka yo te. Obetelanga. Eye kozwa biso makambo nini na nani, moninga na biso. Dadi Kitamba. Dadi obe Dadi, Dadi akufi mpe mwana nga nasi napeyaki badamas, omonaki. Tozalaki na programme kino tokoya. Tokoya sikoyo epa na ngai. Surprise epa na yo, mais surprise. Liwa eyokuta. Liwa ekokuta biso. Ah, tozeli me soki tosala yokana, tozokende yo bandi kotuna ya yo. Bando tuna ezalaki yo ndo. Yo Ansi, donc totelemi bo, tobengani na Ansi na groupe. Ansi déjà mare apaye baplan amene esali so tobi tosala yango. Ebima fo. Bengi ndoki ya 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 ndoki oyo atelemi liboso na biso oyo, Keni, soko azwi yango kaka. Polémique totale. Kaka na butu wana apanzi biso. Mpona ngai naloba, en tout cas bosalela liwa Dadi Kitambala feti. Chance toyebaki, tokamataki, tofini yango, tofini, tosala yango kala te, tobengana ye kaka. Mais yamba loyebi ke organisation matanga yango mpe ya Dadi eleki. Yoka ngai nasilisa obona, yebisa yo. Rrrr, tokomi lelo eloko leki na biso asali, abengi bamama ve oyo babulaki kutu te. Omoni baza wana, basi ya bave lokuli, basi ya bave s. Esali bien, bocomprendre kaka ke famille eyebaka nango koorganiser eloko te. Famille bazalaka toujours lokoso. Nanu wana ndeko ya Dadi aoya ndenge. Mama moto. Aoya ta. Merci mama. Mama alinga Thomson eza. Omonaki yango te. Mama alinga oya Thomson. Oh mama, olika moninga ngai. Boni kasi mama na Thomson esili, nakanisa koya avant te zano natanga na elei te, ezelaka. Bana na bino bazuzi, babombeli bamibali na bango, namona basoni mo bafiniki finiki kuna. Bango nyonso baza wana. Jacques toujours distrait, toujours distrait. Nazozela kuna nakabela wana bela. Nga na mwana poto te, nga na ye nde tour na poto, nga naluki nde bino bokabela na bino nde bana poto. Kasi nga na banda olinga, nazozonga mbangu mpona kopesa oyo biloko na Kasi bino nde bana poto, nga na nanga motu nayaki na loyenge kaka na ye une semaine, nazoya. Bino nde bana poto. Mbembala azoluka yo. Nazoya na miko na nga. Botika ye mpasa mosala na tour na ye, bino mpe bosali ya bino. Nayaki ya pena. Baye bakende po ajwaka mpe na bango, ozoyoka? Tala onelo bazopesa bino na bana biso toboti yango wana. Mwana na ntango alobiki pembeni ya mama, nga mpe mama na azoyoka te. Me Nzambe asi asali oyo nyonso. Mwana abengi biso Mwa bamama. Na bakundola biso bamisisa, ozoyoka? Azala peni mpe Nzambe apambola ye na makambo nyonso, mpe Nzambe apambola bino mpo bouti mosika boye. Boyoki, botia batitre mabe te. Nalobi boye, na ntango oyo mama oza star, mwana ona star wana, tokokende mosika te. Esenga nde nabota Anse, nde nabota bino te. Tozoyoka bobimaka bino moko boye te, bosimba bakamera bamikro, bokutanga mama na bino na si na banda bandaka 40 yango oyo mpe naboti bana. Mwana amoni te nakoki kosala boye te. Kamwa balobi kamwa kamwa, il faut nabenga bamama wana mibali na bango bakende na bamama na bango. Yango na lokola nga mama ya bino, nalingaka bino mingi, naye mpe nakaleli. Basi na biso, baleki na biso mpe bakufa, po toliaka na bango, tosakana na bango. Yango na bengi yo, tala makambo mwana ansasala naoko koloba te. Epi yanga somo, mwana biso bakolo toye kokuna. Tala place oyo abengi biso, ozoyoka soki biso nyonso toza na bolingo. Nayebi ke bolingo ezali mpona nazalaka ntango mosusu, ata naleki na nzela, ata bino, mama, zwa 50, zwa 20, mpe ntango mosusu mokolo yango mpe nale mpe na kamwa kamwa eloko ya malili na ndenge, mpo mwana so aza na kati ya libumu 9 mois, aza ya mama wana. Ntango aza 9 mois, mais so abimi, aza mwana alinga. Ozoyoka yango wana, papa, eza likambo otuna te. Mwana nayebi te mayele oyo azwi ekoraisonner biso na baye bakende basi na bango na ngai. Mama elai na ya kolamba yango, nalobi bino tu boya ataka kozwa ataka mwa ndambo ndambo, botia na monoko mpo na boyi boloba tokendaki kuna. Mama alinga ata likaya bapamba te, jamais. Fonga na mama libala ekozanga te. Eza kaka mpo na kolela te, nalinga kolela te. Nalinga komesana, komesana ya pasi. So nakanisi wana nde mpe yanga liboma kolela lelaka, babenga nga lokwa zoba, lokwa zoba te. Komesana ya pasi, ata mokolo na nga so bolela ngai te, me bokanisaka jour. Omoni secret ya nzoto ya moto, loba nasola bana nga basi ya poso, ifo ebandeni ya kobongisangaka mafuta mbila. Merci, mama Linga. Paulina le 23 namona Paulina te. Ici esalema déjà ke omona artiste comédien moko, surtout jeune lokola ye, koorganiser likambo bokosangisa bino. Kosangisa biso ese esalemi na mwana na biso oyo asasali yango. Mwana nini wana? Sai. Sai sai sai. Eh, asasali, abengisi biso, apesi biso biloko, biloko ya kolia, apesi biso mbongo, tokei, esi esalemi. Eh, Sylvie Mampata mpe asasalaki yango mpe asangisi biso bamama veuve. Ayebisi biso, alobi: "La charité bien ordonnée commence par soi-même." Il faut nabandela epa ba bato na nga, na nsima na continue pa mosusu. Pesi biso biloko, pesi biso mbongo, esi esalema. Kasi lelo lokola bino bombaka biso na libumu pendant 9 mois, komona mwana na yo kosala likambo oyo, maloba nini oyo koloba mpona mwana na yo? Mpo na mwana na nga, natombeli ye chance. Nzambe abatela ye, abakisela ye ebele, Nzambe apesa ye ya mingi, akokisa baposa na ye nyonso. Okay, merci mama. Merci, papa. Nani lisusu akoloba? Mama Shako, tokokuta yo kati ya bamama veuve. Toyebi ke yo eza mama veuve te, tokuti yo na kati ya bamama veuve. Eza nini? Eza souvenir ya ndenge bona ozala na mibali na bango, yango etindi yo mpe osangana na esika, obia eza likambo nini? Merci mpona question. Naye na kati na bango, eza na kati ya invitation oyo mwana na biso mwasi asalaki biso, surprise oyo asalaki biso tofete na ye. Amoni ke bamama eza mpe mwana na bango. Mosika namona bango, nasangisa na bamama na ngai, nasala bango surprise, bafanda ensemble, tomela, tolia. En tout cas, eza eza première namona bato awuti na ye kuna. Mpona tomonaka bana na biso bayaka, bakipaka biso te. Eza bana na biso, namona mwana moko aye mpe awuti na ye, abi te avant nazonga, navanda na bamama na ngai, toseka na bango. Eza bénédiction monene ya arraché meme na makomi ya Nzambe. Salisa ndenge abengi, salisa pasi ye moko azala Nzambe ya orphelin na baveuve. Omoni ke ndenge asali, aza arraché bénédiction na ye. En tout cas, tobénir ye vraiment, azwi bénédiction ya mbongo na ebimaki, ezonga lisusu. Ali yango tu, atika ata moko te. Voilà, soki okutani na occasion ya kokata mwa litoi na bénédiction wana, mpe kata. Donc veut dire so omoni koko contribue mwa moke. Ocontribue yango te, oluka tomona mpe contribution no. Bon. Na cadre ya bamare na ngai, na cadre ya toujours ndenge bango mo bayebi ke bazala mpe na mwana na bango mpe oyo batielaka mpe motema saisai. Bobalansaka kamera na bapoche ya se na likolo. Te, mais bamare bayebi ke nde baza wana. Basepeli déjà. Ntango deya bamona ye nga, bayebi ke basepeli déjà. En dehors ya Anse Luzolo, bamoni mpe mwana na bango. Basepeli déjà. Tokocontribue mpo transport ezala bien. Donc eloko moko eza grave te. Namoni bamama baza na bango mpe mingi te, baza bango mpe mingi. Ofilme poche ko. Téléphone. Baza na bango mpe. Ozobenga so ya wele mushene. Baza na bango mpe mingi te. Nayebi ke moto atanga bamama, mama Paulina. Ma Paulina aza te. Nani, mama, mama Do boa combien? Ah, baveuve bao baza mibali na bango kokote bango te. Mama, ya kaka sikoto te, nyonso eleka na kamera te. Bango baye koreprésente. Ah, toye koreprésente groupe 5 personnes. 5 mais toza ebele. Mais boza ebele, mais mpo na transport lelo nde boye 5, nayebi te soki apesa bino combien. Te, nayebi ke bamare na biso, en dehors ya oyo Anse akobongisa, mwa moke na ngai mpe osala mwa bien. Yo loko ozala kaka moto ya batembe pola yango wana, donc Ofilme eza nango mpe mabe te ya Nzambe apa.